C'est le temps de ta moisson. C'est le temps de ta moisson. Faisons lecture de la parole de Dieu dans les livres de Josué chapitre 3. Josué 3 verset 15. Vous allez jusqu'au 4e chapitre de 1F. Les livres de Josué, chapitre 3, le verset 15. Nous enchaînons avec le chapitre 4 du premier verset. Nous lisons dans le puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Quand les sacrificateurs qui portaient l'arche firent arriver au Jourdain et que leurs pieds se firent mouiller au bord de l'eau, les Jourdains regorgent par-dessus toutes ces rives tout le temps de la moisson. Lorsque toute nation quand les sacrificateurs qui portaient l'arche firent arriver au Jourdain et que leurs pieds se firent mouiller au bord de l'eau, les Jourdains regorgent par-dessus toutes ces rives tout le temps de la moisson. Les eaux qui descendent d'en haut s'arrêtèrent et s'élevèrent en un monceau et très grande distance près de la ville d'Adam qui est à côté de Satan, et celles qui descendaient vers la mer de la plaine, la mer salée, firent complètement couper. Le peuple passa vis-à-vis de Jéricho. Les sacrificateurs qui portaient l'arche de l'alliance de l'Éternel s'arrêtèrent des pieds fermes sur les secs au milieu du Jourdain, pendant que tout Israël passait à sec, jusqu'à ce que toute la nation y achevait de passer le Jourdain. Lorsque toute la nation y achevait de passer le Jourdain, l'Éternel dit à Josué: prenez 12 hommes parmi les peuples, un homme de chaque tribu. Donnez-leur cet ordre: enlevez d'ici, du milieu du Jourdain, de la place où les sacrificateurs se sont arrêtés de pieds fermes, 12 pierres que vous emporterez avec vous et que vous déposerez dans les lieux où vous passerez cette nuit. Josué appela les 12 hommes qu'il choisit parmi les enfants d'Israël, un homme de chaque tribu. Il leur dit: passez devant l'arche de l'Éternel votre Dieu au milieu du Jourdain, et que chacun de vous charge une pierre sur son épaule, selon le nombre des tribus des enfants d'Israël, afin que cela soit un signe au milieu de vous. Lorsque vos enfants vous demanderont un jour: que signifient pour vous ces pierres? Vous leur direz: les eaux du Jourdain ont été coupées devant l'arche de l'alliance de l'Éternel. Lorsqu'elle passa le Jourdain, les eaux du Jourdain ont été coupées, et ces pierres seront à jamais un souvenir pour les enfants d'Israël. Les enfants d'Israël firent ce que Josué leur avait ordonné. Ils enlevèrent 12 pierres du milieu du Jourdain, comme l'Éternel l'avait dit à Josué, selon le nombre des tribus des enfants d'Israël. Ils les emportèrent avec eux et les déposèrent dans les lieux où ils devaient passer la nuit. Josué dressa aussi pierres au milieu du Jourdain, à la place où s'étaient arrêtés les pieds des sacrificateurs qui portaient l'arche de l'Alliance. Et elles y sont restées jusqu'à ce jour. Amen. Mukanda wa Yoshua chapitre wenda mwisatu verse wadiko ni mwitano tuyato ni kujiko ni mwanda mutegete chapitre mwina verse wa kumpana todo wa chitema njimbala mujina jampala Yesu hakalo bantu bakari batu wala musheta waye
musheta muyade ni haka makwidi bakari batwala musheta makasabu kumwelelo wa mayi bwana wa mayi ayade na twahita hamutu habungu mundu yose yakuhonda hashish mayi akaja kwekotu akimana jibula kule kwada musoku udikuluseka lwa saleta ni mayi akuma akaja kweku chibaja alaba kudishibaja lweo akahanduluka bantu bakasabuka bulujiluji ni yeleto bakwiji bakali batwala musheto wachungiri chambe ya Jehova bakimana balula mamudu senga luma munkati mwayade ni bena hiza dada bonsu bakasabuka mudu senga luma to ni hakasabuka bonsu yade hakasabuka bantu bonsu yade Jehova wakamile Yoshua ne usula bantu jikuni wabiji munkati bantu muntu wa mutisamba netamba ubambira ne no ngata ngo jikumi na bidi munkati mwayade na mumwaba wakajata makasaba kwiji no atwala no hela hanshi mumwaba unuji no lala kutukwewe hashisha Yoshua wakadi bantu jikumi na babiji bakasula imunkati mwabena Israela muntu wa mutisamba Yoshua wakabambira ne hitayi kumpala kwa musheta wa Jehova nzambi wene munkati mwayade muntu ne muntu angula jibwa aliteka haja ubungu wa bisambi ya bena Israeli nunkumagwa au neyikala munkati mwenu uchivulukichi ni hano konka bana be muchikondo chadone magwa nchimu nubambilane bwalwa maya yadena akahanduruka kumpala kwa musheta wa chungi cha meya Jehova hakasabuka musheta yadena maya ayadena akahanduruka ni magwa neyikala kuchivulukili kudi bena Israeli chendere bena Israeli bagenza muwakamba Yoshua bakambula magwa 12 munkati mwa yadena ubungu wa bisamba bya bena Israeli umwakambira Jehova Yoshua bakatwala kumwaba wakalibala bakaenda kuhashi Yoshua wakajarika magwawo 12 ni abili munkati mwa yadena mumwaba wakajata makasa abakwiri bakatwala musheta wa chungi cha mere adi to nilelo tutwa kulengo amen. Na lingala tozali kotanga Josué chapitre 4 verset 5 ti na 7 na tangi boye na kombo na Yesu Kristo pe alobi na bango bokende na kati ya Jourdain liboso ya sanduku ya boyokani ya Yawe Nzambe na bino moto moko azwa libanga moko pe amema yango na lipeka na ye po ekolo moko ya Israel ezala na libanga na yango mabanga wana ekobanda kosalisa bino po bokanisaka makambo oyo elekaki awa lobi tango bana na bino bakotuna bino tina na yango bokoloba mai ya Jourdain etelemaki tango sanduku ya boyokani ya Yawe ezalaki kokatisa ya solo tango sanduku ya Yawe ekatisaki Jourdain mai etelemaki mabanga oyo esengeli kosalisa ba Israelite tango nyonso pona kokanisa likamwisi yango tolobi amen. Tosangisa maboko na biso tobeta pona mokonzi ya bakonzi. Jésus-Christ est la pierre angulaire. Yesu Kristo azali libanga ya moboko. Il est le maître des temps et de toutes les circonstances. Azali mokonzi ya tango pe ya bileko nyonso. Il est dit de tout recevoir de ta part et aussi de ma part. Abongi
akozwa nyonso uta na yo mpe uta na ngai. Aussi nous les faire. Akoki mpe kosala yango mpo na biso. À la seule condition de lui placer notre confiance totale. Na mobeko moko totiela ye motema na biso mobimba. Jésus-Christ est le même. Yesu Kristo azali ndenge moko. Mais eza na loyembo moko basengaki na ngai nayemba butu mobimba. Nabanda koyemba yango nazotambola kati na etonga pembeni ya mutu nyonso nazoyemba nazosunga mutu nyonso toyemba yango. Mais loyembo yango nayebaka kotinda yango te. Et il est difficile que na leka na pembeni oza wana pona kosunga yo toyemba loyembo wana. Mais lokola natosaka makambo ya molimo nayebi te mpona nini basalisaki nga mosala makasi bongo. Abosenga na moto ayebi kotinda loyembo yango atinda yango. Bino bato boza libanda bomisalisa boyemba yango. Il va se passer quelque chose en toi. Eloko moko ekosalema kati na yo. Je ne sais pas laquelle. Nayebi te eloko yango. Il va se passer quelque chose. Eloko moko ekosalema. Nayebi yango te. Peut-être yo moko pe oyebi yango te. Mais nzambe oyo ayebaka makambo nyonso akokisela biso yango na kombo na Yesu. Amen. Tulula bukolo we ozana ni mambo. Tango bazoyemba loyembo esalisa oyemba yango lokola motu ya molimo. Kolo asala oyo abongiseli yo kosala. Ya solo bariere ezali tolingi tobuka me bipekisi oyo ezali kolo apesi mitindo ete yo ozala na makoki ya kokatisa babariere nyonso etikala na ngambo yo récupérer souvenir ya mosala osali na ntango oyo ozwa souvenir oyo ekozala lokola litatoli mpo na bana na yo mpo na bavoisin na yo mpo na yo moko okanisaka ntango oyo totelemaki mpo na kotongela nzambe. yakalelo ekimelo ya basantu yakalelo nzambe monene naliele ezala ya bokono ezala ya nini ezala ya nini ezangisa yo te. Oh Yesu yakalelo makanisi na yo esuka te. Oh Yesu yakalelo moni mazalaka lokola mopepe amema yo okokatisa c'est la parole du Seigneur. Oh Yesu yakalelo Parisa
Ça va se couper. Ça va se rompre. C'est Dieu qui te charge de le faire. Tu ne le fais pas parce que tu le veux. Je demande au prophète de recevoir tout le message. Vous allez nous le communiquer. Je sais que le temps est très fort. Traversée du Jourdain. Il y a des eaux abondantes. Les eaux dépassent leurs bornes. Tout le temps de la moisson. Or, c'est pendant ce temps-là qu'Israël devait traverser le Jourdain pour entrer en possession de la terre promise, pour moissonner, pour manger du miel et boire du lait, constituer des barrières pour le peuple d'Israël. Je m'adresse à celui qui a semé avec l'art. Celui à qui l'Éternel a dit que tu moissonneras avec chant d'allégresse. Le Dieu qui t'a donné cette promesse n'a pas changé. C'est la même promesse qu'il adressa à Israël, son peuple. Mais aujourd'hui que tu dois récolter, aujourd'hui que tu dois traverser pour aller au-delà, devant quelle barrière te trouves-tu? Le Jourdain a-t-il débordé pour toi? Tu te demandes ce que tu peux faire maintenant que tu n'as rien à mettre. Si toi tu n'as rien, ton Dieu a tout. À l'accomplissement des promesses des enfants de Dieu. Lorsque les enfants de Dieu sont limités, ils doivent savoir que leur Dieu ne connaît pas de limites. Voilà ce qu'il leur donne à Josué. Dis aux enfants d'Israël, les sacrificateurs qui portent l'arche de l'alliance de l'Éternel. Il y a des sacrificateurs qui portent l'arche de l'alliance de l'Éternel. Lorsque leurs pieds seront mouillés, vous devez être vigilant. Vous devez tous observer ce qui va se passer. C'est que quand le pied des sacrificateurs touche les eaux du Jourdain, Maya Jourdain et côté côté na matame ya banganga nzambe Maya Jourdain ekokima ekokatala ekokabwana ekotika nzela po ete bana ya Israeli basala nini esalamaki bongo mai oyo ezalaki kokita boye etelemi yango wana ekati kokita te me esocola kaka me esomata likolo oyo ezalaki mopanzi oyo ekimi mbao mabele etikali ya kokauka
liboso ya Israël nazoyebisa mwasi to mobali oyo baloba ete ti akokufa akotikala kobota te nazoyebisa yo na kombo na Yesu kaka place ofani wana nzela ya kobota na yo nalobi ete efungwama nzela ya kobota na yo esala nini efungwama do moto baloba ete okoki kosala te okoki kozwa mbongo te okoki kobonga te babwakela yo maladi balobi ete ekoki kobika te wana nganga nzambe oyo atelemi na mai mpo mai ekima makolo na ye eza paster Pierre te bofongola miso na bino bozala na ngomba ya Golgota bokomona nganga nzambe oyo aleka banganga nzambe nyonso na ngomba ya Golgota atelema azangisa babariere nyonso nzela efongwama entre baoyo bandimelaka ye na nzambe na bango loba ete nzela na ngai efongwama nzela na ngai efungwama loba yango bie nzela na ngai efongwama nzela na ngai efungwama peta maboko nzela ya lipamboli na ngai nzela ya lipamboli na ngai nzela ya esengo na ngai nzela ya esengo na ngai na ngomba ya Golgota ngomba ya Golgota na kombo na Yesu kombo na Yesu nzela ya kombo na ngai nzela ya kombo na ngai peta maboko efongwama nzela ya bana na yo nzela ya voyage na yo nzela ya misala na yo nzela ya libala nzela ya sante nzela ya kimia kuna na ngomba ya Golgota peta maboko miso efongwama omona nzela na yo merci beaucoup matondo soki esengelaki bafuta nyongo soki esengelaki babongisa likambo kati na famille elombe mobali na ngomba ya Golgota aganga aloba ete nyonso ekokisami eza na likambo bakobongisa na libota na bino mpo yo bonga te nazoloba bongo mpo bato oyo bakoki kofandela likambo mpo babongisa bango nde bayini na yo mokolo nini bakondima mpo bayebi ete soki bafandi yo okobonga ata baboyi songanga akalobi ata baboyi mobongisi ya situation na biso kombo na ye nani Yesu boya wapamba te oyo apengi biso ayebi ete baoyo banoka biso baoyo babembisa biso bakotikala kofanda mpona kobongisa bana na biso te kasi bango ata babori oyo afutela biso nyongo il ne sommeille ni ne dort alalaka mpe te alimbaka mpe te ayebisa Marie na Marthe ete ntango ekoya ya mokutu esili koya bango balobi te lokola ndeko na biso akufi yo oza te toza na kondima Lazare akozala na bomo kaka mokolo ya suka. Je vous parle du temps de la motion. nakoloba na bino na ntango ya kobuka elombe mobali ayebisa bango ete soki bato bakosekwa mokolo ya suka oyo akoya kosekisa bato wana nde oyo atelemi liboso na bino. soki boyebi kombo na nga te nazalaka lisekwa nazalaka mpe polakisa nga ndeko na bino bakundaki ye wapi. L'heure vient, ngonga ekoya elle est déjà venue. esi eye tazoloba na moto oyo azokanisa ete nsima ya mosala oyo ye akotikala kaka ndenge moko. Okotikala ndenge moko kaka soki yo moko oponi kotikala ndenge moko. Mais soki ochange camp
ndimela biso na kombo na Yesu lokola Lazare ayebaki kotikala na lilita te ata yo ata mobali na yo to mwasi na yo bana na yo makambo na yo ekotikala kuna ya ye mongongo soki ntango esili kokoka ata baoyo bakufa kala bayokaka nini ekufa na vi na yo nini baboma nini bakunda soki obelela yango eyoka yo te yoyo lelo yo kobelela te me bikelamu nyonso ekoyoka mongongo na ye. C'est pourquoi il a été dit dans le ciel et sur la terre, voire même sous la terre, il n'y a aucun autre nom. Le seul nom qui est cité, le seul nom pour lequel toutes les langues doivent confesser la Seigneur. Le seul nom pour lequel toutes les langues doivent confesser la Seigneurie. Le seul nom pour lequel tout genou doit fléchir. Yayo santé, yayo isala, yayo bilaka, ata ekufakala. Soke yo ki kombo na Yesu na lobiete na tongo ya lelo et c'est quoi? Amen. La kabaoyo baliklama mabe kombo yo ezongisaka santé c'est voilà yawe nzambe na ngai kombo mosusu eza te nakimeli epai ya baminganga balobi ete pona santé nanga kisi ya malonga eza te yawe nzambe nanga kati na libota nanga molobeli ya malonga eza te Yesu ayebisinga ete soki nabeleli kombo na yo lobiko ekokotelanga yango na peleli Joshua dit aux enfants d'Israël qu'ils choisissent 12 hommes selon le nom des enfants d'Israël ou de Jacob. Que ces hommes avancent au milieu du Jourdain. Pendant que le Jourdain est à sec, que chaque homme
mobali nyonso charge sur son épaule une pierre. amema libanga moko atia na lipeka na ye. De là où les eaux du Jourdain se sont séchées. Bisika wapi mai ya Jourdain ekaukaki. Vous emportez ces pierres. Bokomema mabanga yango. Vous les placerez là où vous allez coucher, là, vous allez passer la nuit d'aujourd'hui. Bokotia yango wapi pai wapi bokolekisa butu to bokolala. Quand vos enfants vous demanderont Na tango bana na bino bakotu na bino. que signifient ces pierres, Mabanga oyo ekotalisa nini? vous leur direz. Bokoyamola bango boye. Ces pierres Mabanga oyo témoignent que les eaux du Jourdain nous avaient fui. ezali kotatola ete mai ya Jourdain ekimaki biso. Quand les pierres sacrificateurs, Na tango matamba ya banganga porteurs de l'arche de l'alliance de l'Éternel, baye bazali komema tuku ya boyokani ya Yawe. quand leurs pieds étaient mouillés, Na tango batambela bango epolaki na mai. les eaux du Jourdain étaient coupées. Mai ya Jourdain ekatanaki. nayebi te mai nini etondi sa vie na yo, pasi nini ebloka fami na bino. Pasi wana soki ya soni, soki ya bokono, soki ya masuma, soki ki ekomba oyo einonda mpe na bino, lelo na kombo na Yesu ezokatana. Pasi wana esala nini? Esila. Soki bayebisa bino ete ya biso esilaka te awa, tolobi ete na kombo na Yesu ezosala nini? Ezosila. Pasi nini esilaka te? Soki esila te na kombo ya bakoko, soki esila te na kombo ya baboti, soki esila te na klasi yo otanga, soki esila te na baexperience na yo, soki esila te na baninga na bakonaissance, awa kombo eza likolo ya bakombo nyonso. Kombo na Yesu esilisaka. Pasi ya vina yo loba ete esila. Esila. Koswana kati na libota Esila. soki obandi musala esengeli kaka ebeba mpona lelo situation wana esala nini? Esila. Na yo bokono ezalaka kaka omeli kisi ezali neti esili moke moke ezongi mpona mbala oyo na moto ya molimo lokola bokono wana ezokende ezonga lisusu te. Baoyo basuwaka mwa mbongo, baoyo babandaka mwa musala moke moke bazongeli lisusu na se. Lipamboli oyo ozozwa lelo ezala lokola mafuta, ezala lokola mwa fufu na maboko ya veve ya sarpeta. Esila te. Kasi moko na moko kati na biso esengeli lelo alokota ya ye libanga. Kobima maboko pamba te. Yo moto atikala taka muna yo botaka te. Libanga ozozwa awa nalobi yango na kombo na Yesu. Libanga ozozwa awa ezala mwana na yo ya kobota. Amen. Libanga ozozwa awa ezala musala oyo kopermettre yo o vivre quand même lokola moto na Kinshasa. Amen. Yo zana mboka te. Est-ce que tu as un village? Est-ce que tu as la situation na yo? Na ba obatikala na village. Na yo moto koma na Kinshasa. Différence eza wapi? Na na sala yo boye. Kinshasa oyo kana kombo. Ba yesu ke Kinshasa mususu eza koleka oyo. Kinshasa mususu eza te. Kinshasa oyo kasango. Kinshasa oyo owela koya. Kinshasa wana ya boyo. Kinshasa ya boyo. Soki bayebisa yo ke limete awa toza wapi? Na limete. Madele toza wapi? Limete. Siko soki ozobonga te okanisi Kinshasa mosusu eza na ngambo ya Braza.
naza presse te nazokende maleme mpo nazoluka nayoka ata koko na yo ameka koloba place wana azwa kake moko na kombo ya nani ya Yesu azokontrole oyo alobaka na chambre ya kushe na yo oyo alondaka yo na weze ameka lelo atombola mosapi na yo azwa nini kake. Oh pasteur nga nayokaka libumu na Yesu akime na kombo na Yesu. Amen. Moko na biso kobima maboko pamba te nazoloba te ke pasi na yo ekosila te awa tozoloba boye utangomba ya kolokota pasi na biso ezala nini esila esengeli tolokota libanga moko na moko azwa ya ye libanga wana eza nde souvenir. Moto akosa bino te ndako oyo ezosila eza na ndoki moko awa oyo akoki kotelemisa mosala oyo te. Ne trompez-vous. Okotelemisa mo eza ya nani? Bayesi oyo eza ya nga? Okotelemisa oyo eza ya yo? sikopo mutu na mutu azwa ya ye libanga basengaki na bango ete baleka bisika banganga nzambe batelemaki bisika oyo bango batelemaki bamemi sanduku bisika wana nde batelema. bosomaka tozongisa eloko osi. Tiens bon. Merci. Ça va. napesaki yo enveloppe pour ta dimanche nalobi na yo ete ozwa enveloppe oyo eza na loboko na ngai ya mobali. Car à chacun de nous tu as donné un souvenir. À chacun de nous tu as donné un souvenir. Laisse que le chant d'allégresse soit chanté dans chaque vie. Que toute langue confesse aujourd'hui que toi seul Jésus tu es Seigneur. Amen. Okay.